Nyonso bapapa balobaki na biso ntango ekoki. Biso sikoyo tomipesa na makambo misato, bolingo, mibeko misato ya ntango ekoki. Nzambe mpe alobaki te akoningisa mokili ntango wana oyo ezali te maloba nyonso papa alobaki eza kokokana. 100 ans ekobota makambo ebele. Keke nyonso kombo na yo ekoyemama na minoko na biso mama e yo nde ojali mama ya mabota. Nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Fliki oye! Fliki oye! Fliki oye! Oye, oye, oye! Héritage du Saint-Esprit. Ya solo, biso tozali ba flutiste kimbanguiste awa na direction générale tosangani na ba responsable banso ya direction nationale provinciale ya ville ya Kinshasa na ba commune mpe section awa na centre de kimbanguiste mpo na réunion nde touti kolanda na bokebi maloba moko ya salite ya pasi mpe ya soni oyo bato moko toyebi te soki bafuti bango mbongo bazali kobimisa etamboli mpe na ba réseaux sociaux oyo ezali kotouche papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya lingomba Nzambe Tata Molimo Mosantu nde tobengami mpo na kosadresse na baoyo bazali kosala bamessage oyo ezali kotouche papa Simon Kimbangu Kiangani mpe libota lisantu. Torapele bango ete babosana te ete lingomba oyo papa Simon Kimbangu Kiangani azali kobatela mpe kotambusa lelo, ba martyrs oyo bakufela yango bazali ebele, 37 000 familles, 150 000 martyrs bazali ebele. Mpe lingomba oyo papa Simon Kimbangu asali mingi mpo ete mboka oyo ezala oyo ezali. Soki mutu moko alali pongi na ye alamuki, ntango mosusu mutu na ye etamboli malamu te, oto bato bafuti ye mbongo mpo aya kosakana na lingomba mpe kosakana na libota lisantu, biso ba flûtiste kimbanguiste tolobi tokomarche na lolenge wana te. Mpe totelemi mpo toloba ete papa Simon Kimbangu Kiangani azali na bana na ye, bana na ye biso nde tozwi le devant. Bana bazali mpe ebele oyo bakolanda lobi mpe nsima ya lobi bakomatisa mongongo. Baoyo bazali koloba tata yo ozali koloba toyebi na biso yo manso ozali koloba toyebi, toyebi mpe na baoyo bazali nsima na yo oyo bazali kotinda yo. Toyebi soki bafuti yo mbongo, yeba ke ekosukela yo mabe. Biso fliki totelemi, tozali deja nsima mpe liboso na yo, po esika oyo tokokutanela nde esika okoyeba ete otushaki motu oyo esengeli kosimba te. Nzambe basakanaka na ye te. Toprofite mpe koyebisa leta ya Congo ayebi eglise kimbanguiste malamu, lingomba oyo colon belge kutu alembana. Nandimi te ezali na congolais moko akotelema afuti bato mbongo aye akweyisi l'église kimbanguiste. Soki leta azali koassiste passivement na makambo ya soni mpe ya bosoto oyo bato bazali kobwaka na ba réseaux sociaux mpo na kosimba mosisa ya église kimbanguiste, torapele kaka leta azali leta, asala mosala na ye en tant que leta, ayebi mibeko oyo etambwisaka mangomba na mokili na biso ya Congo ndenge ezali. Soki leta azali silencieux esika bato bazali kosimba papa Simon Kimbangu Kiangani, tokoriske toloba ete leta akomi complice. Yango torapele mpe leta asala mosala na ye. Awa mpe tozali koprofite mpo na kosala appel na baavocat ya nyonso ya eglise kimbanguiste, soki batelemaka mpo na réhabilitation ya Papa Simon Kimbangu na 2011, sa oyo mpe ezali matière ntango yango oyo basorganize batelema mpo na kobundela lingomba, kobundela Papa Simon Kimbangu Kiangani, kobundela libota lisantu. Bango bayebi na mayele na bango ya bajuge, ya bajuriste, ndenge batanga droit, nini esengeli basala mpo baprotege lingomba oyo ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso baflutiste tozali nsima ya Nzambe, tozali nsima ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, toza ko affirmer soutien na biso epai na ye, soutien na biso epai ya baconseiller direct nyonso, soutien na biso epai ya libota lisantu mobimba. Oyo akotelema contre libota lisantu ayeba ete soki lobi te, lobi ezali kolanda, akokutana na biso na nzela. Soki bato bafuti ye mbongo, tozali korepete, toyebi ezali bato oyo bazali lisusu na esengo ya lingomba te, lokola bango si baboma lingomba na makanisi, mposa na bango lingomba ekweya lelo lobi mosika, yango bazali kotuka nde Papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso tozali nsima ya Nzambe. Papa Simon Kimbangu Kiangani tokosoutenir ye kino suka. Bino nde lokola bozilingi kotuka Nzambe, bokontinue, bokokutana na biso na nzela na bino. Wana maloba esengelaki topesa mpo na poko ya lelo epai ya bino bapanzi sango na kombo misatu ya bule. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walemizola, kaka ye kaka, yani kaka, yani kaka, yani kaka. Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye! Kamba oye! Oye, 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 Yerusalemi yapa likundanga tata Nzambi Fumu Yesu ye tata mwana veya. Pour papa! Nous mourrons! Pour papa! Nous mourrons! Pour papa! Nous mourrons, nous mourrons, nous mourrons! Na kombo Tata, Mwana mpe Molimo Santu, si toyoki deja PG auti koloba, Kinshasa to monde entier bozali kolanda biso, ya mingi ya koloba eza susu te. Koyeba ke kimbanguisme ezali patrimoine. Soki kimbanguisme ezali patrimoine, bongo Tata Simoni Kimbangu Kiangani azali nani? Yango wana bino baoyo nyonso tu boza na programme wana ya kobebisa lingomba oyo, toza na nzela na bino moko nsima mosusu. Tolingi lisusu nsaka te na lingomba oyo, pamba te bakoko na biso bamoni mpasi na lingomba oyo. Mpasi wana tolinga te ke lelo mutu moko boye ane mwa fufu na ye esili abandi koneglige lingomba. Tata Simoni Kimbangu Kiangani azali Nzambe. Etant ça, biso na bino nsima. Yango wana bambuta Kinshasa mobimba, monde mobimba bakolanda biso, tozali kolanda moko nsima mosusu. Makambo ya nsaka eza susu te. Soki ekokweya, ekokweya na lingomba oyo. Pamba te biso la jeunesse kimbanguiste tozali na nsima Tata Simoni. Nasuki wana parce que nkanda eleki mingi. Kimbanguisme oye! Fliki oye! Fliki oye! Fliki oye! Oye, oye, héritage du Saint-Esprit. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Oye, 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 Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, kaka e kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka e. Ngai deuxième président général, tozali koavertir soi-disant bakimbangisi, boza bakimbangisi te. Yango tozali koloba boye, mese toyebi yo, toyebani mpe mpo ntango oza kolia ozalaki malamu, ntango omoni ke nzala ekoteli yo okomi bilobela, biso tokolanda yo te. Kasi yebaka Papa Simon Kimbangu aza na bana ebele. Fliki oye! Boza te boza te. Donc ozokomikosa tozosala alerte ya flika mokili mobimba esika boza totelema. Tozali mpe kopesa alerte na l'Etat parce que oyo bazotouche azali chef spirituel ya église kimbanguiste. L'Etat oyebi ye mais ozokosola te ozoloba te biso tokotelema toza mpo na nsima papa timokangani mpe lingomba oyo moto akokoka yango azali te bozokomikosa ezali fourmi akangi libanga azokisa minu ne pasi do lingomba moto akobomba yango azali te papa simokimakangani oye ka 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 kawankakako kawankakako toko.